Bonsoir, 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 bonsoir. Vous êtes en direct des Grasslight Cosmétiques. Je suis là. Bokoto, bokoto, bokoto. Oui, ça va live moko. Na siska msala na viti. Un kota. Baoba ozala bazali, baoba ozala te botali yango na YouTube, tango yoke na YouTube. Bonsoir mon coach privé. Bonsoir Fifi Panda la miel. Que le Seigneur vous bénisse de bonnes choses. Nazolo bana ba cook nyonso. Na vous présenter déjà ba esquisse na ngai. Maman comme une habitude de belé à ma bé à la ba live sans qu'on prévenir. Ils ont bien. Ils ont un peu bien. Que son nazo sale lo mo na kangi ba carton tout na moni que na za na moi 20 minutes. Na sala live moko est très important. Na sala live moko est très important pour la bino. Alingi bino mingi bino nyonso. Nzamba pambola bino. Alors, avant de répondre à ça, bino va produit comme d'habitude. Na souci moko ya ba po na biso za la kitoko. Parce que ba histoire à po ko seka meza makasi. Et bien on m'a moko abi na koko na nga komo mona nga so amoni ngomona baloni longa zo banga. Donc je suis obligé à recha poudre liboso koko na nga. So na che poudre te koko na nga oyebanga te. Donc tout ça la be fort nyonso na nzambe na mayele mukeo toza nango. Tout me kempe ko bunda na pona obongisa ba teinture na biso. Grasslight ezara pona bata ba teinture ebonga te, c'est faux. Grasslight eza pona bato bazana ba défaut ba teinture mabe, ba teinture oyo ezo beba. Eza pe pona bino, poko diminuer na biso musique, to kangi. Pona bandeko baza pe na problème ya ba teinture ezo bonga te. Grasslight eza pe pona bino. Grasslight eza pona bato bazana problème ba tampon. Grasslight eza pona bato bazana ba po eza yango problème te. Bato bazana ba vergeture, bato bazana ba mami, oto benga ba mami. Bato bazana si je savais, ba journal Afrique oyo beta na matama tous les deux matama. Donc eza pona biso nyonso. Ça veut dire Grasslight eza pona yo, pona ngai et puis pona biso nyonso. Alors, la Grasslight, nous avons 4 gammes. Doudou Keti, bonsoir. 4 gammes oya éclaircissante, nettoyant, nourrissant. Oyezo bongi ça ba teinture ya batu. Alors, nous avons un teint blanc, nous avons un teint métis, nous avons un caramel, et nous avons un caramel mixé. Et ça batu mususu ana teinture na ye aza déjà mwindu makasi te teint ben te teint ben nazala na ngote donc ba mwindu pena oya se wana pena ya makasi na teka teint ben te nazala banda na caramel toza na caramel mixé toza na teint métissé et puis toza na teint blanchi. Donc so mutalingi embellir teint na ye aza mwindu mais alinya komisa mwindu wango lisusu kitoko. Donc ils ont punza. Nalinga makanza. My God. Mwindu na yezo bonga. Ba benga bango sko ba choco frappant do ba caramel. Alors, so amoni ke naza na caramel, mais nalingi na kuma suma futa moko boye. Alors, aza caramel to mixer yango. Donc caramel mixé pour kuma suma mafuta. So alingi sou ba teint wana te alingi mata au matana teint métissé au matana teint blanc et zo dépendre na mutuye moko. Parla na ina loba ke Grasslight eza pona mutu nyonso. Ezala mutu aza mwindu makasi. Problème eza ke abongisa teinture na ye propre. Ça veut dire ceux qui muda mwindu makasi a éviter bouton, a éviter ba tache, a éviter na kikongo to benga ngo ba mvilu.
ba mwindu ndamu journal. Ça veut dire koto azamo pembe, koto abimba bouton, koto bouton zo mato fina, koto bouton zo soie, koto na mbanga azana ba biloko ebele. Donc teinture eza propre dit. Na répondre question à maman moko lobi na ngabi ah maman donc na Grass Light biso bata mwindu to na place te, c'est faux. Wani to pesa na ba bonjour te ba to kotaki. Bonjour na bino nyonso. To pesi nzambe merci à permettre tout le monde un journal lelo na pokwa oyo. Nzambe ka mutako sala makambo abungo. So nzambe te eza na mutu mso ko sala biso makambo abungo te. Yanga na bisi bino bonjour na kombo na Yesu. Na bisi maman na non. Grass Light ezara te pose pour la bata mwindu, c'est faux. Pour la bata pembe, c'est faux. En fait, Grass Light ezo lutter contre l'hydroquinone, ezo ça la lutte contre la teinture ya mabe. Ça veut dire maladie à peau. Que mutu azane mwindu, azana mwindu na kitoko, azana na problème na pote, pas de problème. Mais embellir peau na yo. Ezate que faut tela car na Grass Light ezaga batu faut tela. Non, c'est faux. Ce n'est pas ça. Mais mutu nyonso azana droit ya Grass Light. Nazala ba client ya caramel. Nazala ba client oyo, ba mama ba boti bana bazala 18 ans mama na caramel te me mama mono oyo, azan eben, azala katikati na katikati wana. D'accord. Toye ba ilo oni to sala pona ye poazo teinture na ye ya kitoko oyo azolinga. Donc na lingi to longola loko na mutu na biso ke Grass Light ezaka pona ba métissé. Bato bazana teint wana, Grass Light ezaka pona bato bazana des teints blanchis, c'est faux. Grass Light eza pona biso nyonso. Grass Light eza pona ba garçon. Pe pona ba papa. Ba mame bele, ah maman, mais ngana opakola mbali nanga meka ki mafuta nanga, wow. Obika bimi chocolat moko boye te. Composition ya mibali ezali. Bazana gamme na bango moko ya mibali. Ya basite, nasi ba gamme nango to ochango na ba photo. Bazana gamme na bango, biso pe tozana gamme na biso. Lelo tozomona mibali na biso, bachara pour gete la nzela, âge ezana no mona jeune homme moko ya 50 ans. Bonsoir maman Margeli Kadinda. Bonsoir. Afuta ya bana ezali kombo nango bilenge. Soki ezali prêt na atelier wa papa ko chango ni nango et puis apesi nango atala nani soki ezali mais tozala mafuta bana. Mafuta bana ezara apa na biso ba parents ebele basombela bana à partir ya 10 ans tilikolo kombo nango bilenge. Ezo ede bana ezo longola ba nkubuka donc ba bano bazana ba peau sèche wana ya ba peau eza unité ezo longola bango ba parents ebele bazo somba ngo déjà na 7 ans non ezo bana na 10 ans e bani na 10 ans ti likolo na moni ba parents ebele bazo répéter ko somba yango donc ezo simba bana très bien ba salango très bien ata bano bazo somona sana moi ba mbuma azo neti ba noir na moni mama moko la kisenga pour so mona na ye mais tanga sombi bilenge comment on les bilenge. Tant à sommer bilenge, on a dit maman, non, tali pour sa moi na bongi kitoko. Donc ça marche. Et ça peut na ba mikolo mususu, ba jeune fille mususu, a meki on parler qui n'a le non maman a ligne ça la ka bilenge. Donc c'est bon, à comment ça ne peut bilenge c'est bon. Mais na c'est à 10 ans nan to 8. Tozara likolo à partir à 10 ti likolo kuna. Kwa les aki na répondre à question à maman nga tunaenga pona les bilenge. Voilà. Na banako yobe la Grass Light pour na ba teinture nyonso oto zanango. Ezala mutaza mwindu, ezala mutaza teinture nini problème eza à embellir tenaye alongo la ben perfection. O eza na visage, tel que ba tache, tel que ba bouton, tel que ba mami, tel que ba biloko yaka ekangi na mandefu. Donc ozo kantane o ta musu mandefu na ngande na katarango non, ezali début à tampon. Tampon ezala na ba place ebele na zo expliquer même na ba life nanga. Omona eye na mandefu tout autour a monoko, soki longo na monoko egoya likola zolo, soki longo likola zolo ego matelo na mbunsu, soki longo na mbunsu omona matoi na yo ekomosala ba vert. Na suka matoi na yo komona ba couleur vert. Soki longo wana esepeli eye ko beta ona sima mukongo. Donc ekendaka malembe donc eza champignon wana ekendaka malembe ebandi ona eloko moko ebandi kokende na komata pour na obebisa teinture na yo
Et on a solo banga na batu nyonso o bazana pour ma tampon. Et ça na batu belé mona ah maman nga sina lembi. Na zui tampon partout ba traitement ba tampon partout et simbinga été. N'explique qui yango. Soki yo ke somba ki sa tampon pa mutu. Exemple, o sombi ki sa tampon pa ndeko moko ateka ba produit ba tampon, o meki ka 3 semaines à pamba. O izo sale lorote na meki 1 mois na boaki yango. Na ke pa musu na yoki ba lobi makamba tampon na boaki. Tu dois comprendre que tampon sur les anneaux na makila pour désactiver yango, obimisa yango, et c'est un temps, et ça c'est une patience, et ça c'est un temps. Ngana lo barana batu bazora traitement tampon pananga, oyo nanu babi kite, bosana ki ozana traitement. So ko petika poudre na yo, mais ozana problème traitement tampon. Pose à la décourager te. Donc ozo kene na yango malembe, ozo mona changement. Ozo mona ndenge ozo changer. Mais si vous êtes pressé, maman le bina parole sous poudre te banda lelo na kozala ka ndengwana lo baka ndengwana akomi gêné akomi so mais na banda ina sali 1 mois na mona changement ka muke yangwana so kozana tampon au moni que bana ko couvrir yango komi tunisa te. Ezan ndenge mo exemple na muto ana tension. Obandika qui sa tension va passer au premier tour pas docteur. Na omela sou ki cité, na vanda na tala na ndenge, nzoto ngo sala pona lembi. Non. Obeta ba crise, oko kufa. Melanga kisi peut permettre ezo traiter yo ozo bika. C'est très important ko le mater parce que tampon ezan tsarazigile kité. Eza jeté. Ce qui si OK ko zo si je savais et kotio na nzoto otikili yango petan. Tanyo so tikili yo olukaka na yo lobi kote. Omunika ka poudre na ngezali. Na bano petika nanga yango pezo panzana. Yango na tuna ba mama musunga bi ah mama. Ozala ki wapi? Abi mama na bana otika ngo kaka na tala tie ko koma na matoyi elongo na matoyi ozana raison pena ke échangera ba place. Oui, parce que ezo télécommander. Donc makila na yo donc tolo baneti na cadre msho to kolo ba donc ezo ko empoisonner place moko. Tant poison les okota yango ezo panza yango lokola liyebo. Ndeko moka yebisi ngelo moka lobi mama batinenga ku na kota ba prière na loko ba église à délivrance pour tampon na ngezo silate. Certes non et faux. Ça n'a rien à voir na milimo mabe. Parce que biso lelo ba traité to koma eloko nyonso za milimo mabe. Tentir na ngezo bongate o bazo lokanga ipare. Tampon zo silate. Est-ce que tant gena ko zo tampon na ba mafuta nyonso ba no pa ba idotno ba ndoki mutu batinda yo? Est-ce que bando ki batina yo ki ne tampon? Non. Mais li mabe tina yo soma mafuta mabe, mais li mabe tina yo zo biloko mabe o parola. Non. Mais tant ka e komi grave, ba comment expliquer que te faut ils aller ba milimo mabe, faut ils aller fo kota mabondeli, ça n'a rien à voir na mabondeli. Problème ezali soigne ta peau. Tampon ça n'a rien à voir na milimo mabe. Arrêtez. Ko ça ba tu père. Aux autres traiter muta tampon, faut passer confiance. La qui c'est qu'il faut avoir la confiance na yemoko. Bonsoir Nathalie. Azala na confiance, azama bête, elle est belle malgré situation au azanango. Tampon ici là ka. Na moni batu ko si la tampon. Abanda ki traitement na ye azana patience, azo kene malembe, azo kene malembe tampon na ye sili. Mais yo zo traiter muto na tampon, ozo pese espoir te. O comme go yebisa yeke, il faut kota mabondeli, il faut qu'il ne pas prier pour na yo. Il faut que le nyanzambe. Eza milimo mabe mtezo kango. Nga yango na otuna question. Est-ce que milimo mabe wana? Mute tinda ki mama wana aki neko parola ba hydroquinone. To milimo mabe wana mte tinda ki asangisa ba mafuta po azwa tampon. Non. Yo koko zwa tampon. Mutu musupa go beta tampon. Ce n'est pas que bandeko na biso oyo ba beti tampon, ba linga ki ba beta tampon. C'est faux. Balinga ba beta tampote akutani ne logo moko e correspondre te na corps na ye. E correspondre te na makila na ye. Exemple. Et logo akutani nango eza plus fort. Visage na ye eza faible mouke par rapport à produit akutani nango. Alors produit wana e salié rougère, à part rougère, e sali ba démangeaison, place nango salié rougère e komi ko yinda e salié ba noir e bani ko beta e tampon. Tampon ça le rôle là, ko beta tolo te po yo zana tentira bien. Fais attention. Tu dois choisir des meilleurs produits, des meilleurs savons. Ba sérum à bien,
ba produit oyo salo mabete. Na pesa mino exemple moko so moni batu mutu azana tampon, to azana ba tache o ba si je savais. Batu wana ba regretta ka ah maman na parole mafuta moko mabe so na yebaki na ngana sala ngonti on to benga ngo si je savais. Mais lelo yo yebi. Lelo yebi ki mafuta oya bien na osomba na ozana mafuta nga banana azana batu to banana bango grass light ta on a bani grass light sika. Bana to bani grass light ti lelo teinture nezala bien abeta tamponte ba moi be tenyonso azara ndenga zalaki teinture neza kitoko. Pourquoi? Parce que azo salela mafuta mo kitoko et puis azo landa ba mibeko na yango. Ke moi nenge bimi il faut nazala na ombre solaire na ngai. Moi nenge bimi na ko bimi selongi na nga pamba te. Nazana biloko akolia na ko komi pesa na misunité. Il faut na vérifier ba serviette na nga ya osokolela. Ça compte aussi. Biso bano bandeko sokola serviette on a 2 semaines yango ka izana douche na yo. Na putongo sokola ki otiki. Na poko ye le même serviette. Ba bactéries ezo tambola. Tango serviette ezali na mouillé. Ba bactéries esimba la serviette wana. Tango yo ya opetiki sine longi, o parlu mafuta o sokoli, tango sokoli déjà pona biso e fongwa maraba por nango. Tango por nango e fongwa mi. Tango yo zui serviette to zui eloko moko ezaki déjà mouillé o tika ki on salela ki on a moi. Ba bactéries wana e ko embrasser yo. Tango ko embrasser yo, e ko sala eloko elingi, e ko bimisa ba bouton, e ko bebisa teinture. Donc c'est comme ça. Donc teinture eza loko la contrat, on ça la teinture na contrat na elo on est ça dans le contrat téléphone na sali il faut na veiller na be cri o ezala na se. Biso ça ba contrat téléphone na veiller te na kana posa Samsung Note 10 ebimi iPhone tala contrat na se ba koma nini. Teinture a lelo eza bongo. Nazo comprendre te ndeko mo afuna France a benginga. Mama na o comprendre te tala teinture na nga ndenge eza jaune. Mais ces derniers temps na o comprendre te. Na moni couche moko neti liboso teinture na parole mafuta elingite na parole savon et simbate si comme mama na craquer na oyeba te na salani. Notre peau parle. Yango chaque fois na parti doit écouter ta peau. Po ezali lokola tozo beta li solo elobaka. Si on remarque que au chaboye on dirait le moins meli teinture ezo ko avancer te. Kamata elo onozo cha stopper. Kene na gommage. Kene na exfolier. Base na yo ozala na meilleur savon. Elo oni ndeko wana salita nga benginga. To solo na ye abi mama otekela nga savon moko boye. Na kabola ga ndengolo ba to kabola na déposer biloko na zongela savon. Azui savon na bi mama fulu wana na chena zeli minute. Lobi na poko na chena zeli minute na sokole longi. Na zui gommage na nga na zui abi maman moins de une semaine. Abi na moni teinture ya bien mati likole longi nanga. C'est très important. Toza mindelete, toza na mélanine noire. Tout peut arriver. Bonsoir maman nangai. Tout peut arriver na ba po na biso. Nako basculer, nako telema. Même nga moko na basculaka. Nga na ba life nanga ba défaut nanga la lobango. Même jusqu'aujourd'hui, nazo bunda na ba vergeture. Ba vergeture wana nazo yango lelo te, nazo yango na grass light te. Nazalaki nango déjà. Na produit moko na pakola na gamme moko ya mutu songolo nazalako na salelaki. Et pesi nga vergeture, alors na salini. Tant na comme na grass light na komo tanga comment guérir ndeni na ko guérir vergeture. Na lakisa ki le boko na nga à droite. Na banyo sale la vergeture ezali ya minene, vergeture ekomiko kangama, ekomiko kangama. Lelo ku na tel le boko na nga droite na bi wow, le boko ezo kene mbango par rapport à msusu. Donc c'est un peu ça. Eza ba loi, eza brutalité te que vergeture onenga moko na komi na grass light boy. Nenga il faut na sili sa moka lelo lo musika c'est faux. Eza processus. D'écriture faut tanga ou eza na se a contrat. Sans la vergeture, qu'est-ce que tu vas faire? Oh, utiliser nini bo, tout faut tanga. Teinture ce que chiter, qu'est-ce que tu vas faire? Il faut tel ou tel non teinture na nga ezaki eza subongote. Na remarqué que na sali rechite moko. Qu'est-ce que je vais faire? Et c'est mon abato baza na coach.
O coach moi ko coacher OK. Ah, maman na comprendre était na moni bo elo ni na sala stop. Ah ko sala bo était sala bo. Elo on est symbiote de o siminga tika savon na zo glutation papaye. Glutation papaye siminga de kene la glutation milk. Zo savon obo kene na savon noir. Kene na gommage oyo. Ceux qui ont remarqué likolo ya peau na yo. On remarqué couche moko, couche en mona na te. Mais on sentir que teinture na yo za ko buita donc na ki Congo donc bana ko pata bana ko pesa ki toko mingi. Éclat, mais on remarqué que stoppé. Et là ali bosso ko sala o ko aider mingi. Na publier le o teso na sali yango te. Et puis faut na ta la contenu nango. C'est vrai pourquoi boé. OK sur ma yogourt ou eza neutre. Eza neutre de ba yogourt on eza la pembe eza en tsukate eza neutre. Yogourt on a ego aider o makasi tongo pourquoi. Ozo poser yango ka likolo visage ou eza propre. Ego hydrater peau na yo très bien. So c'est là encore 2 semaines. Yo moro komelanga. Que maman a remarqué pena poso nanga ki toko et hydraté nga et puis couche mo na ngo mona likolo poso nazo mona ngo souté. Base ya ki toko ezali zala na savon ya bien. Neti awa bo mona na na atelier na ngai o ezali glutation milk. O ezali savon ya glutation kojique o kuna papaye o kuna tomate. Ah to ana vitesse. Muni ba savon na kangi boy. Eza savon vitesse. Ah to ana savon noir. Tous les deux savons o na ba savon na laxibino e boya ramutute. Savon vitesse ezali ba savon ya kwaka na nzoto. Ozui o pasoli yango na katikati olongoli parti moko za nango besoin ndenge na conserve mama okoki ko kamata yango tiango na bol o timwa mai muke o beti yango komi zei. Donc et comme le roi dongo obani ko parolongo na maboko na yo na makolo nzoto mobimba 20 minutes avant que ne douche. Olongoli après au sokoli. Na elongité surtout savon vitesse ko tient elongité. Maman ko labi maman zaki na raison pour na savon noir. Na zui savon noir na tchango na nzoto ngana labaki na life na savon noir ngamoko na tchaki on elongi. Na bina tester yango po banda cosmétique na na tcha savon noir na elongité. Donc na bangela ka elongi na makasi. Na bina omeka ngo na zui savon noir na tiene elongi nanga na zeli mwa muke tant na sokoli na bi elongi nanga esala kwiki. Maman la seki le bi mama na vive expérience lokola yo est-ce que bojali na omona j'aime te na omona care te na omona lo te do na okata life na nga kala te parce que on est beau sepelate on est na classe donc na opesa séminaire ba de séminaire ba sala quelque chose omona yes alors bino bozo séminaire au fele donc bozo séminaire au fele ba do okoma Bonjour séminaire au félé. Attends, j'aime. Bonjour à la gentillesse. Merci pour la care, pour la j'aime. Bisous, la vidéo surtout. Alors, et l'on n'a sali maman Nathalie, l'on n'a sali quick. Non, mon menu le bas. Oh, quick, ni un salang les longi. Ezali savon noir wana. Eza tellement dosé. Bah, ça l'ango bien, mais normalement, au rosal, qu'on se roule les longités. Na meka qui ont 2 jours, 3 jours, c'est très bien. Mais, ils ont pour les longités. Wana lobby bon, mais, ils ont ba maman souba na peau dure. Rosa la mo longo me ko 5 minutes. Donc, il a 2-3 minutes flou au longoli au sokoli. Mais nan zoto à partir à Kingo, na ebisi bino top, savon noir, savon vitesse. Top. Donc, on a ba noir nyonso, ba teinture ezara, sali moi boy, na ba sama peka, maman wala bi, maman, ngala 25 na sama peka na bosani. Na ketia soso na moto na katita na yebo, na sali 15 minutes na moni sama peka, sali moi rouge, na bi 15 minutes na savon, eza trop. Donc, souka na 5 minutes, savon ya potabo, yo na nzoto, gel douche, 20 minutes égal. Mais pas savon. Na savon, faut na prudence, wana. Donc, c'est un peu ça. Les nazaki na ngambula imingite awa to ena engalisa na biso sila ki bigoleleki ezana mutu azana pona e pe loko elinga e tozana ba serum ebele awa mais ezana mama mususu banda abanda grass light asalela aka engalisa
alinga serum musute. Ato le bine mama serum ekoti sika. Asale la rara engalisa na talanga bien. Asa alinga te a changera te. Chérie, pesa ba serum wa siki koti. Dame tissé. Bolingi na ngai. Na serum wa mnene oyo. Voilà. Asale la ba serum musu te ata moni pib. Atuninga question bi mama. Na mesana na ba serum na ngai. Est-ce que na ko mega misusu nga bezo ko engager ka yo? En fait na grass light serum moko ya agressive ezate. Ezate ke banda grass light e banda dieme témoin o apesinga pema na poko mutu mo lobi na poko la serum tala nenge salinga. Non. Serum moko ya agressive ezate. Teinture makitoko très bien mais ko agresser yo te elode. Batalo koso ba yo karate bazali. Que serum oyo ako cha boy teneti awa tozana l'huile ngebu. L'huile ngebu eza pona visage te. Eza pona nzoto biso mutobi ne te otola totango na balagom. Nzoto makolo mipende na yo très kitoko. Mais za mama moko ka neto lo koso zo kene Congo. Abi mama atolo bibongo etalinga te akamata ngebu nika na visage. Amoni résultat na ye. Ezo ko engager ye na beta ACT. Ezo ko engager ngate parce que na composition ngebu et le kana visage te. Mais ye alobi ke taliye. Alors a meki visage na ye moko atie ango atie mutuba kata. Ala gisinga photo bi mama tala teinture nanga ngebu na parole yango 10 jours. Na mafuta nanga pemi na ngebu nanga bisa na ngwe loko tenga bi wana ezo ko engager. Ona opanda sanga bi so bandi sanga na batu wana na yo ezo ko engager binoka. Donc batu onyo so baki na posa ya engalisa ye me engalisa eza suna bouteille wana te. Bouteille wana ezalaki te tozi ba bouteille mususu mais so moni yango ezaka na ndenge engalisa yalaki babakisi yango kutu degré engalisa yaki na 50 ml oyo engalisa komi na 100 ml pesa na ona ni papa. Bouteille ya engalisa ezaki en or. Nasi bate bia mame bele boye biango yaki na 50 ml mais oyo et comme na 100 ml étiquette oyo fo longolango étiquette à 50 ml yango c'est posé ka na 100 ml. Donc faut longo l'étiquette oyo engalisa komi na 100 ml de sel roi komi double. Mais étiquette oyo imprimerie to salelika même étiquette fo longolango ko kena oya 100 ml. OK. Ah la tibino ngebu batu ona ba meka ngebu te boko ki ko meka ngebu ça bien. Bada talanga bien to yaki na ngote mikolo to sali moins 2 semaines ezaki te. Donc na sali life open pour présenter bato baza ba mourezi ya talanga bien za sérum moko très dosé. Oko parola ngo nelongi eza na collagène na kati eza na anti-tache arbutin eza na kati na linga ko pesa composition na ngate pour ba ndogi mikie biho boyebi mais eza important. Donc eza sérum moko eza très dosé. Et go aider yo même na teinture et aux okisate eza méchante et so peso teinture na o yaki to mama teka bonsoir. Voilà. Awa toye na 3 sérum na biso ya sika. Donc toza na extra visage. Sérum extra oro kamatango tchena loboko obani ko petika na visage na yo. Mais elo mo na ngina lo papa na biso bandeko to kana mwa mukie. Visage so eza propreté. Ata opakoli yango conteneur et bon ate. Mais au moins à 15 maman bazo témoigner maman tika sérum extra laisse tomber comme si on le voit lila là. Mais au moins maman mususu nga sérum ngo yana meki zo simba na ngonga te. Foye bake base na yo ezala très bien. Visage na yo ezala propre, savon na yo ya kitoko ko tia gommage chaque jour te. Tu peux mettre ça gommage une fois par semaine. Opposer masque na utoloba ya yogurt une fois par semaine ou 2 fois masque pesa méchant tata yogurt wana ko sala ngotongo pourquoi net semaine passée na sa jango semaine mobimba nelongi nanga pona kotisa mena vitamine na kotisa hydratation na sa jango semaine mobimba tango roya opposer sérum extra na yo o mona ngo pena tantan do une semaine o mona pena de ya kitoko evandi to sana bolenge na ngai. Ça veut dire na bungi saki teinture na nga bolenge na bandi ko swango. Na beti li société to kanisa rateke na sérum moko kaka na sombi.
yango go telisanga nzoto mobima na changer teinture, c'est faux. Na linga un peu ko ba vérité pas ba cliente nanga. Sérum moko. Ce qui est pécio teinture te laisse tomber changer modèle moussous. Mais l'accès que sérum on est go pécio teinture te non, e go pécio. Mais pour comme ça yo place oyozo linga. Eza lobité une semaine bamo ne bo moninga bo tala ne na zo takataka non. Double sérum na yo. Sérum osili na kena deuxième nango. Ah na moninga se kitoko bongisinga. Dose na yo e banyo tonda na makila na yo o banyo mata. Ngali boso pe na zaki lo kwa yo. Na bana okansage elo onusi na opakola ay simba ngamba la moko pampa non. Eza na biloko ya une semaine auto salela ba tension. Une semaine muto ateli le roi ndoto. O tukutana noka lobi na magazo komi bo parole nini? Non. Tu dois aller mollo pour protéger teinture na yo. Eza na maman eza na ligne na féliciter makasi. Muninga sort eloko malamu faut féliciter maman Nathalie. Que Dieu te bénisse. Na conseiller batu. Grâce là du batu baza mais azana patience moko pe azo comprendre eloko o sala na poso na ye. C'est très important. Ozo yo kapé muto azo kuche yo. Mais le constamment on a ça na biso basa africain to yo raté. Naza ba pelte, nazo yambate. Basa africain to yo raté. De so sombi serum o mutema moto serum ngona telelo lobi musika na sa nini na ko sangisa ngona gel douche. Tala muto ko musala biloko ne yemo ko eza na loi te. Azu gel douche achina loboko, azu serum achina loboko, a poti longi, akomuta la l'air. Comment ko sala makama ne ngona le longi no moko. So le baby si o lelo te. Ezo tike lo temps, tamusu na temps na venir e baby sa yo. Il faut to éviter biloko o eza na loi te. O tie serum na loboko, o tie gel douche, o te de ko pota savon. Non, e longi ba charge rango bongo te. Vas-y mollo. Tant ya gel douche ezali 2 fois par semaine, opposé yango, tant ya reparle mafuta no ya poko, ezali bonsoir maman digize iko. Ezali tant ya revendre sa savon nanga, ezali tant ya revendre sa savon vitesse nanga, ezali nazo mona samba peka nanga etelate. Na mona nzoto nanga ba quiz nanga, atala la diji pa mukusi ezo bongate. Toza na ba savon. Oyo go potango pena très bien, on vend yango zeli tant. Ok, sokola, tout ça na savon noir. Savon noir na biso propre, kitoko makasi. Et alors, on va aller au cadeau. Et puis, on tata moi ça moi c'est oh. On a moni on a batini le cadeau, c'est un anniversaire. Il y a habité un savon, il dit pas ma corne la vie. À propre. Ba savon bien beau, bien, mais vous tu rappelles ami comme ça moi, que vous tu na ba j'aime. Savon propre boy man, Nathalie quand ça va passer au cadeau ta. Savon vitesse, t'as la main déguisée égotale. Quand ça va passer au cadeau. Mais ça, savon no somme na mo no moko. Bien aimé, biloko konta na nzoto na biso foza la propre. Tango eza propreté, ezo baby sana santé ya poso na yo. Grâce là eza meilleur pour na santé ya po na yo. Tozo veiller sur yango. Tozo désinfecter biloko nyonso. Avant ya osimba yango, avant ya sérum na yo, avant yango na grâce là soke eloko bimi ezon ate. Oh maman na commandaki savon boye, ndenge botine linga savon boye, garde ça. Savon muso ezolanda yo. Toza ndengwana toza bien organisé parce que eloko euti na maboko no toko pesa ngo mutu musu te. Donc c'est un peu ça. Toza na gel douche na biso o eza éclaircissante. Toza na goma ya muke o eza ya visage, goma ya munene ezali. Ndenge na otolobela histoire ya ba savon. So na tandi ba mafuta na biso na sima pona olakisa ba teint o toza nango. O ezali teint blanc. Na kati ya gamme na biso toza na 3 mafuta ya corps. Gamme na biso eza na 15 pièces na kati. Lelo natandika ba mafuta nzoto. Na raison mo natandi mafuta nzoto na expliquer bino. O toza na teint blanchi, teint blanc oyo eza 3 mafuta bo, ça veut dire 750 ml na kati ya gamme. Ah toza na teint caramel. Caramel pe azala 3 na kati ya gamme na ye. Donc, le quoi tu 3 hours, d'abord, ça veut dire, article na 12 pièces, pour ça la gamme na yi. Awa, pour la tu na teint blanc, on peut ça teint blanc na chacun réserve, awa, asa teint métis. Yé pas à la ra 3. Ah, na chaki 2 na posé, à la ra 3. Pourquoi na sali bon, n'a expliqué le mot pas ba maman. Et ça, ba maman moussousou, asa na gamme na yi. Il y a 15 pièces, abani ko utiliser 15 pièces, c'est ça la ra 2 mois et demi. Abandi ko utiliser ndenge zala muna mtazana ndenge nini amelaka mafuta na nzoto na ye.
Nga nazanga na mafuta nga moko oyo. Nasalaka nango 3 semaines. Mafuta nga ya corps moko. 3 semaines na pakoli. Et sili na longoli. Na kina numéro 2. Car bongo tie pa na aussi c'est là. Mafuta nga ya visage. Chérie. Pesa nga visage moko pardon. Ils ont une table. Ah. Vous posez un mot. S'il vous plaît. Visage na nga moko oyo. Ils ont 135 grammes. Visage na nga o moko. Na sala nango 1 mois et demi. Moko. Donc na sali calcul nazo compter. 1 mois et demi. Soki na koti si sérum te na kati ya routine nanga. Mais soki na tiki na sali visage semaine moko na déposé. Na kena sérum extra ya pamba. Sérum extra ko sali longo ya pamba na visage ko banga te. Une semaine na sérum extra, ça veut dire na épargné déjà une semaine ya visage. Donc, et ça la neti na koko ça la même visage na au 2 mois. Parce que na zoraka muke les longio eza mouillé. Tant ozo utiliser ma futa et longio feza mouillé. Mouillé wana ba port nous eza ofungwama, ça fait que ekota yo bien. Ma futa na yo éclaircir ya très bien ou utiliser pendant la journée te na butu. Parce que sur dolali na butu, ma port na biso eza ofungwama, ils ont travaillé, ils ont permettre l'eau nous sont bien tocha et puis ça biso teinture ya très très bien. Ba raison ils ont belé, ma futa o eza éclaircissant to parler na butu. To parler li sou na butu pourquoi? Parce que ba UV ba rayon solaire. O ya pona ko beta biso ko buka biso elongi ko pesa biso ba si je savais e beta biso te na moi. Yangwana na moi tozalaka na mafuta na biso ya moi, hydratation ezali pona ko hydrater corps na yo, en plus toza na lait nourrissant. Maman Solange Landou, bonsoir. Bienvenue na Life ya Grass Light. Toza na lait nourrissant na biso la vitamine C. Tosalelaka yango pendant la journée pona ko hydrater pona biso, pona ko pesa biso teinture ya malamu. Bana Londres, bonsoir. Pardon na seigne na bino, bosi kelanga te mama life eleki koma ozo prévenir ba life te. Ba life musuna koma bongo. Na bano sala musana bano sala na zui da sala life na sali. Mais life musuna ko fiché te. Tozo bete la bana Londres lo milolo parce que na Grass Light numéro 1 ozo pile ozo kimambango baza ba londonien. Bana Londres, merci boboto. Na sengi bino, merci na tondi bino. Parce que, bozo ko avancer Grass Light ma casse. Numéro 2, c'est la France. Numéro 3, Suisse. To beteli Suisse, maboko, Switzerland. Sorozali ma pali, mi betela maboko, mi tiaba jemi na yo. Numéro 4, Belgique. Belgique ba mote ebele tozongi na 5e numéro Allemagne boza na retard ya ebele toke na Canada, États-Unis baza na classement. Que le Seigneur vous bénisse. Na bosani de mboka mozo ki mangala mtu Autriche ba mote Autriche, vraiment félicitations na ba commande na bino nzamba lola pambola bino toza ebele bana kini ba koti bana Luanda ba komi kokota. Otina biloko on agence mon na France azui et ke Angola kini France azui France to futi kuna na agence wana atindi Congo. Na zongi na mafuta na yebisa bino pourquoi na Alexis bino ba mafuta nzoto. Soki mafuta na yo ya nzoto esili na komo ke vers fin à life nanga. Soki mafuta na yo ya nzoto esili o recommander lisusu Luxembourg wa bolimbisanga Nzambe. Pardon Luxembourg ba likolo. Na ba goûter place na placer bon na poussi France na poussi nini Belgique na ti Luxembourg na bavani na kiti bonsoir la kiti ba maman Luxembourg vraiment merci ce que Seigneur va permettre na été au trozana na Luxembourg to ta ndenge Nzambe a replanifier yango trozana Luxembourg to se poser na Luxembourg pour un séminaire moko pour na reparler ba maman o nyoso ya côté kuna to lobela pona biso nzamba lola pambola bino soki mafuta na yo misatu na gamme o accord o utiliser yango rapide et sili o resomba mafuta no mususu ya corps à part ezala ndengwana mais lo nini na komomona pa ba mama nasali 2 mois déjà mafuta na nga ya nzoto esili
natikali kaka presque na ndambu ya muke aussi la lelo sikoyo natina mbongo pona mafuta nzoto mais libanda ya gamme oui ezalaka tant nortile mafuta nzoto oh mais mama poni mafuta nzoto ngo aïe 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 Italie pardon ba italien ba rappeler Italie na yebi ke bozama kasi Italie pe bazo ya talaka grâce là qui panzani partout na osara classement batu bo limbisa aïe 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 Italie bazali Italie likolo. Alors ceux qui ont commandé mafuta na ya nzoto à part mafuta na egoya 3 pièces te egoya 2 pièces parce que ceux qui ont somi mafuta nzoto ezali na 500 milli 500 milli ça veut dire 2 milangi oyo moni tina na cheki 2 milangi yango zo sala 500 milli ou 550 milli mais nga na cheki onka 500 milli soko za na peser na yo au peser au mona ngo 500 et quelques 536 500 quelque chose comme ça. Si ko confusion mo ba mama o dozo bazo sala eza te mama nga la linga eza la 3 e ko za la 3 te 3 nango eza la kaka na big gamme o ezo sala 750 milli. Je pense que incompréhension auto enterré yango banda lelo. So sombi big gamme oza na 3 mafuta nzoto na 4. Mais so sombi mafuta nzoto libanda ozala na 3 te parce que na loi o dozo salela na livre na biso to salela mafuta nzoto ya pamba azaka na 500 milli. Mais si on continue à kati ya gamme on comme na 750 ça fait 3 bouteilles. Na si to comprendre. Si on sombi mafuta ya visage, chérie pesa mafuta visage amuke. On somba yango mi balete. Obaction likolo papa. On somba yango mi balete, on somba yango moko o ezana se. Ya munene. Soko somba mafuta ya pamba ya visage ressemble moko wana. Mais soko continue na gamme on retrouve yango double visage. Ba mama au visage si mama natini mbongo naza na besoin visage tanga omona ngo mais mama nini nazuka visage moko parce que obimi libanda gamme. Na kati ya gamme aza big gamme, to so benga big gamme double. Mais la libanda ya gamme ozana eloko moko. Je pense que tu sais comprendre bisognos. Nalina répondre question moko ma poser ngango semaine passée. Mes collègues to sa séance mo à répondre ma question en plein air. Life one ezali. En plein life ma question tout na otanga pe nazo répondre. Question ngo ezani. Ba to ma poser ngango ata semaine mo bima yango na yango. Maman Poigno chili bisoté, comment je peux dire? Au chili bisoté, au déterminé. Gamme na biso a grâce là, ko telisa mutu pendant combien de temps? Franchement, dans le domaine à cosmétique ezalate. Je ne peux pas faire ça. Je ne peux pas dire ça. Mais nga na yebike, na batu nyonso la grâce light ba yebike, ngai la grâce light na zo utiliser à partir à tamboé. Tentire na moni yango d'ailleurs qui toko. A komi yango. So a sombi deuxième gamme. Ah maman, mais tout on a moni. À partir à, kuna ezagi exemple 21 jours. Mais on a comme mon 15e jour, 12e jour, na moni on a d'ailleurs qui toko. Pas de problème. Mais je ne suis pas là pour de déterminer tant au gamme et au sima, d'accord, c'est faux. Je ne suis pas là pour soutirer votre argent. Non. Mais je suis là pour nous savoir nos vérités aux ezana cosmétiques. Malgré les habitudes balelo, mais c'est la réalité. Beaucoup à 3-4 personnes au sommet gamme encore. T'aimes tissé bino tout. Maman gamme na biso na ba copine na ngam na koti bangwa biso 4. Na bino 4 wana. Moko ba résultat na ina 12 jours. Abano sentir maman elengi feti ongana nga. Moko akomi na jalousie mninga mais yo ndenge nini c'est que ozaki ona l'accent na couleur na yo couleur moko c'est que yo ndenge nini mama check ngo ndenge nini elote oh musu maman nga 18e jour tenti o kuna nga 21 wana nga 30 jours nga boy donc au juste en fait ezo dépendre na po ya mutu na mutu azali na poso na ye mutu na mutu poso na ye ezo fonctionner mélanine na ye mélanine fort ba musu bali ba mélanine ezo multiplier trop vite
Mutu mususu azora teinture vite. Mutu mususu azora teinture no kite. Ako bana mafuta banda il sera sali 1 mois te teinture ebimate. Le kolomi yebi forcé. Mutu mususu a simbika gam. Soke za kitoko. Ba chokoli lo baza. Ba tebela bi mama nga soki na meki grass light. Soke na komi na 20 jours simbinga te. Seke za kitoko te. Nga biya solo yaya. Abi mama na omeka ona tembe. Nga bi kote na nga na banga na nga te. Meka no na tembe. Azongi abi. Mama. Kitoko na kebe nga ba camarade. Ben oui. Parce que, à mon niveau, que oui, mais ngate moutouna yebi se kiyo ke ko sala 20 jours. Parce que, na loba ngote po poso na yo na poso ya Elali, na poso ya Pauline, na poso ya Mirinda, bo andenge mote. Moutou na moutou, asa na poso na ye. Mais ce qui est vrai, Grasslight, ils ont fonctionné très, très bien. Pourcentage à Grasslight, ils ont l'icolo. Bien aimé, laissez-moi vous dire, na ba gamme nyonso éclaircissante. Ceux qui ont l'équipe 50% déjà, ya ko pointer pour battre so bateka mafuta ba pointer na bangote. Azali poa, azoteka mafuta na yeye moko na ndengene. Mais ceux qui ali gamme ya calcul ya ko pointer. Yebaka ke tango yo bengaka. Tango yo lobaka. Ozana fish hour. A fish na yo, mama Pauline azana fish na ye, mama Kingani. Maman, papa Valérie Ngimi, bonsoir, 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 bonsoir. Mounyanga propre, bonsoir. Donc, on a affiche na yo. Affiche na zake, affiche à docteur Valérie, exemple, à parola boye, azo utiliser ma foot à boye. Alors, tant docteur Valérie, le bagay, non, ma foot à na mounyon qui to quoi, ça veut dire au PCBSO pourcentage, to pointer. Cécilia, bonsoir de Jésus. Avec le bagage, maman, ma fout à la mounion qui togo, totali, ezaki numéro ni A4, to fichier, après c'est biso quelque chose. Totali, oh, si quoi, tant que tu es sangi, sa bino nyonso, bo sali 70% bato A4, exemple. Tant que na A5, bo sali 35%, bo sali 40%. Donc ça veut dire que l'équipe a pourcentage déjà est belé. Ça marche. Donc to komi, to aussi ma micro, na tipe micro na zoba allo boyoka nazali ko belela Grasslight ezali ko marcher parce que pourcentage au bino bozo ko lobela o tozo ko accrocher et koki pona biso to koza la 100% parce que toza banzambe te nzambe kam ta na 100% ben perfection goza ngate mais soki boleki déjà 50-70%, bravo à notre Dieu, nous disons merci. Tozo kene molo nzamba zo mema biso place oyo akoye ko memela biso. Soyez bénis bandeko nyonso ba na life nanga. J'ai fait que 30 minutes, je crois qu'il a dépassé yango. Nzamba pambola mama Lidi Mbouyi, bisous, que le Seigneur vous bénisse. Nzamba pambola binonion surtout. Life nanga na reposer yango lisu na YouTube kalate pona bandeko oyo bazara na Facebook te to sala ndengo na pona ba mama oyo bazana na Facebook te. So, vous avez une question autour de une très bonne nouvelle. Et ça, la page n'a déjà, je crois, na Facebook. À partir du 1er juin jusqu'au 15 juin, vous avez 5% y a réduction. Nabilo nyonso y a Grasslight. Na big gamme, mini gamme, gamme tampon, sérum éclaircissant, tout. Donc, si vous recommandez le 1er juin, vous avez 5%. Bien aimé, 5% c'est beaucoup. Réduction 5%, c'est beaucoup. Si on se met à 100 €, 5% réduction, c'est beaucoup. Sérum à 50 €, 5%, on a moins de il y a à 500 €. Sorry. 5%, ils ont déjà ébélé. Tout ça, là, on mange mal. Donc, ça veut dire tout ça, là, chaque fois. Tu calculer recette, un CPLI, on avait la CPLI, merci. Tu calculer recette, auto sali, tu moni que ça va. Que to sepeli sa ba cliente, to pe sa bango au moins 5%. Bata Grasslight nyos ba ebiango, ba mama digize ko ba ebiango, mama Viviane a ebiango, batu nyos ba Grasslight ba ebike, to sala ngo tam sous chaque 2 mois ou après 2 mois. To sala on avril awa. Avril goût ezaki avril mobimba. Di première ti na souk avril. Donc botali recette na bino bolobi c'est bon, to diminuer muke batu ba respirer. To sala ngo. Soyez bénis sur la question aux ongelinga. Nzamba lola pambola bino nyonso. Tous mes respects na ba mama nyonso a Grasslight. 10 € na yo, zo sala ke na avancé.
50 € na yo ezo sala ke na avancer parce que so zo somba ngate na ko avancer te grâce light pe ko yeba na te na ba mboke belo eseki bino ba bozo sala grâce light avancer nazo pesa bino lo sako respect. Merci beaucoup, soyez bénis, to partager. Ce qui biso nous en ligne to partager, ça fait du bien parce que dans la partage ne ozo avancer grâce light. Ba maman belé ah maman na sombi gam nanga 30 € etikali na pesi yango melaji avancer grâce light na sombele on ameli maam so akablane ngambongo te mais maam susu avancer grâce light car na ba partage maam susu abani kolobela grâce light yemoko ezana ba client musu ba kote na grâce light tant ozo expliquer goma chez zani na bi mama tika na yo ma Cécile expliquer nga nyonso donc nena yeboy so tel na Facebook na live ni na yo o mona ba photo si na tindi donc eza logola basi ba pesinga court nazo pambola ba mama moko bongo bo pambola ma parce que bozo ko alléger ngai nzamba lola pambola bino des bonnes choses to simana na mabondeli tango e baby ngonga eza ya ko beba olieki osara makambo ko pesa nzambe lokumu te bando yebake moto nyonso akitaka na re de bis na ye tango re de bis na nge kokite na vandi kimia na bis nazo lia manga nazo melaji nanu na kitite lokola na kitite na profiter na melaji tango na kokita na ba poussière tango suna ko melango te c'est eza histoire ya vie to vivre sur terre toza na pèlerinage biso nyonso. Soyez prudents, que le Seigneur vous bénisse. Toza la malamu na bandeko ndeko alingi yo linga yo alingi yo te tikela espace na ye ebi na mwana nga Renate pese mbongo atike so azana ngote po aleka kende azwa bis na ye alingi to batela motema yango eza moteur eza na batu musu to kozala na bango te pona obatela motema na yo omoni ke na ye zo simba te na bunani lelo na bunani lobi na hotela NT. Mais c'est très important de choisir tes meilleurs amis. C'est très important de choisir des gens de bien, de bon cœur. On a commencé à prière chaque jour. Seigneur, tout autour de moi, salé nanga bato ma lame. Et puis nazo mona biyano. Nazo mona mutu so abimika po aider honnête ba Irene Masiandoki. Abimika aye mo ka se décider mama ngala lingina aider na grâce light. Je vais t'avancer na ko avancer yo. Nzamba pambola ye. Bat lokwa ba ya mokonzi. Batebele bazali avandi bena yemo ko binda ko avancer onga moko na moni ba mama bongo ebele abi mama kotanga ko mona ngate azo sala bilo a grâce light yemoko mama ngonda yemoko batindi ete azo otala page ne bo poser bilo a grâce light bana France ebele otindi ete yemoko azo poser grâce light mais sans otinda ye nzambe na nga pambola bino akanisa bino. Soyez bénis de bonnes choses. Nzamba pambola ba mama nyonso tuna mokolo ya ba mama toza basi ya makasi to bota bana tozo bota nzamba permettre biso to vendre bana na libumu na biso alors nzamba pambola bino. Soyez bénis, merci pour na ba j'aime na bino, merci pour na ba cœur na bino, merci pour na ba partage. Soko za na tampon ezali wate, soko za na ba bouton ezali wate, traitement nango ezali pe ezalaka. Allez-y molo ma sœur. Ko bela te, ko kufa te ke, batu bazo sekanga, anga bo, nga la lingi yo na o sekote. Na zawa na pona ko soigner, na o peso traitement tinati. Lo bagi yo mo o lembanga. So le mingante na o memo tinati. Na o contrôler o tinati. Parce que musalo yo fo lingango. Nga musala na nga yo, na lingi yango. Soyez bénis. Je vous aime. Bisous.